Recevez nos salutations fraternelles, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Amoureux du son de Gamaliel, l'émission qui fait la promotion des religions. Aujourd'hui, nous faisons la promotion des religions parce qu'ici, nous parlons doctrine, nous parlons les esprits, nous parlons la spiritualité au travers de cette émission. Mesdames et messieurs, vous savez que Awa Ezalara Marambu, au Italie, Bananzambe, au Italie Milimo. Comment nous pouvons conduire nos esprits? Parce que nous savons que ce monde est conduit par les esprits. Chaque chose est conduite. Derrière chaque action, il y a un esprit. Alors, suite à cela, nous sommes obligés de faire quand même des analyses autour de ce que nous sommes en train de vivre, autour des périodes, autour des époques. Période autocomi, période au monde, période songolo batoba bela mingi. Période songolo batoba koma kampiaka. Pour ni batoba lo akei j'ai dit ezalaka kampiaka. Pourquoi? Est-ce qu'il y a un esprit qui anime cette parole? Il y a un esprit qui anime cette époque ou période. Il y a un esprit qui anime cette heure ou Ezanini. Donc c'est au cours de cette émission, mesdames et messieurs, que vous allez découvrir beaucoup de choses parce que je reçois une servante. Elle est servante, je ne sais, des dieux, servante de la nation, servante des esprits, je ne sais pas, elle a de l'âge. Avec elle, nous allons essayer un peu de faire une analyse autour de certaines réalités que nous sommes en train de vivre à travers le monde, certaines réalités que vivent notre pays, République démocratique du Congo. Vous savez que nous sommes massacrés. Est-ce que le massacre Oyo est spirituel? Est-ce que c'est le moment Oyo et Sengelimbo Kanabiso à la délivrer? Qu'est-ce qui bloque la République démocratique du Congo en dépit de l'effort au Bakonzibazo Sala, en dépit de l'état de siège? Tout ce que nous pouvons imaginer ont été faits. Et jusqu'aujourd'hui, continuation à Makambongo et Zali, mais Nini Isako Salema, les pasteurs ont donné leur parole, les pasteurs ont gêné, ils ont prié. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Mbokanabisu et Kangami Wapi, c'est avec Madame Julie, moi je l'appelle Reine. Avec elle, nous allons essayer un peu de faire une analyse autour de ça parce que vous savez que les moments sont durs. Alors, essayez de tout déverrouiller, la place union sur Oizala qui est bloquée. Maman Julie, mbote na yo. Et Sengo, kokutano pour la première fois na son de Gamaliel. D'abord emo na balandi nyonso ya tokomia pio baza kolando à travers le monde. Ezani. Na pesi mbote na bande konanga nyonso bazolanda ngai. Eloko ya liboso na kosenga eza ba français ya milai soki na lobi français mabe ekomate eloko koseka ponga na ye awa. On a un niveau d'étude. On a un iloko parce que na koloba mabe. Mais ngai na yé on a kokisa prophète alobaka. Message au prophète alobaka. Prophète what? Fumu kimbango nde prophète ya bayindo nyonso. Oza kimbangiste? Naza kimbangiste c'était na kolina église de réveil. Naza ki kozwa ba vision etungisa kinga. Na Congo na zwaki mututa kokaki kofongola ministère nanga na kena église ya Bangunza na mboka église des noirs église eza Bangunza euti kaka na religion na biso ya kimbangiste parce que ngai kuna ye alobaka na biso à chaque fois ba enceinte ya église mais na kendaki kuna te ke papa nanga mama nanga basambelaka kuna na kendaki juste pona koyeba pourquoi naza traumatisé na ba révision nanga na ba pongi nanga et yebani na famille nanga ibandanga bomwana na moni bango ndoki na moni metango nzamba ye kosala na kutana na mutu oyo azaki na capacité ya kofongola mystère ezaki kati nanga nde na eko comprendre que Nzambe pose à la prophète pose à la reine roi ozana esprit morote ko bondisa na mystère caché ya Nzambe. OK. Parce que ange liwa azo sala musala nae. Ange ba épidémie ba pasi eza ange désert. Azo sala musala nae. Et puis pour mona Nzambe, il faut les gana ba planète nyonso. C'est là non. Maman Julie. Amono bandimba la moko likolo. Nasa na posa koyeba. Oza pasteur, prophétesse, évangéliste. Nganga, Ozanani, Congolais bazana posa d'abord à Koyeba. Il s'agit de qui est devant leur poste téléviseur, Bazo Sololana Nani. Naza voyante, incarnation, na koloba naza reine. Parce que na monde où on a nazo meme la message oyo. Na monde où ezakuna. Na ye nango na monde où biso tozali. Voyante, obandi lelo bien
expliquez-nous d'abord votre généalogie. Na âge de 10 ans. Ok, là c'était où? Na Mbujimai, na botami na Mbujimai, na koli na Mbujimai. Kelasi nanga na kendaki mulayi te. Tango biloko wana ebandaki nga na âge de 10 ans, abanda koloba na mama. Mama bandi komona nga différent na bana na ye mususu. Abandi komemanga na ba église chaque fois basambelela nga milimu mabe na âge ya 15 ans nde sikoyo na bandi komona bato bakufa. Ezaki ko traumatiser pona nga na ba époque tout nga na leki na âge ya 18 ans na bandi masolo na kati ya famille nanga biologique ya bakoko. Lelo na moni koko et souvent nazaki mingi na koko nanga boti papa nanga ya mwasi. À chaque fois nazaka kanaye. Do sikoyo loko wana pona biso ba congolais c'est que za kindoki. Ce que zomona muto akufa ezaki. Ça dit que chaque fois ce qu'on fait au mona bakoko na yo. Nazaki komona na monaka. Na kimona mesu bo bien na esprit. Jamais muto komona esprit na miso esprit. Même nzambe ba monaka yete na ko ganga ko lobaki na kutani na nzambe te. Ba mona kana molimo. Kana molimo. Pe na molimo. C'est pour cela au moni passe na biso ba congolais e bandinde na molimo. E bandi na nzoto te. Nzambe kaka umoni na nzoto neti na moni papa Arsène Bope na ebisi nzambe nzambe lobi kendo yebisa batu na yo na zotindela bango mituka na mapango na mabala na kati ya église eza lokuta nzambe ayebaka kutu biloko te ayebaka minéré na badon pe na ba minéré wana atie ange oyo yo za ya or yo za ya coltan ayebi ba ange na ye donc à décentraliser pouvoir nyonso nzambe asala raté so za na besoin ko sala bilanga pourquoi que de ko benga nzambe ko sala bilanga eza na ba miyambi ba esprit to benga ka miyambi baza wana pona ko sala bilanga soki yo kelelo na pêche na mbandaka kuna ubandi kaka ko benga na milimu après che filer ko zwambisi te et bongi oyeba bango na place wana eza nini koma na ko zwambisi mais pona mundele ndenge aloba na biso lukuta nyonso eza mabe pona bakoko na biso il faut to pratiquer mais ya bango pe bazui ba bloquer biso lelo ata okoti na franc-maçonnerie okobima jamais savant parce que eza na ba biloko réservé pona bana na bango moko lelo sokeka na vaudou pembeni awa na West Afrique na kati ya vaudou eza na ba biloko eza réservé pona ba béninois. OK. Parce que eza na babiloko eza ba origine na biso okoko nanga lelo ata sakufi atali abi pouvoir on pesa mwana oyo akopesa te il faut pesa oyo aye parce que mutu tundenge totambola ka boye azana kindoki ya famille na ye pe kindoki ya ba famille mutu nyonso ndenga pendant que batu nyonso déjà nous sommes déjà rachetés par le sang de Jésus wana lukuta. Oh, donc les gens, les églises, les frères et sœurs ne sont pas rachetés par Baza déjà délivré na kindoki ya famille, kindoki ya libota, maloba moro baloba, lien ya famille, tout, la majorité des gens sont déjà rachetés par rapport à ça. Comment rukyo le baké mutunyon sont obligatoirement zanango? Soki lelo papa nanga yo beti koko na yo, to beta mama na yo. Malédiction wana église soki ya ibiso ya longoli yango akosi. Ata mama akufi ebongika famille wana limbisa yo eza malédiction yo beta mama na yo ke na église passer biso ke na limbisi milimu wana ilongwe malédiction ilongwe. Non mais dans les cas il y a des familles parce que ça na ba famille misusu mwana botami atikala ko beta koko na ete atikala ko beta ba boti na ete akoline normal mais balobi ke famille wana bato ba bota raté par exemple un esprit qui est là aki asambeli alobi esprit o nyonso eza na ba famille nyonso eza ba totem. OK. Famille na famille azana totem na bango. Famille nyonso pesa mi na bozuite. Ezana famille oyo aza descendant ya ba esprit ya désert. Soki koko na bino incarnation uta na désert. Boza kana kati ya chasseresse. Parce que toza ndenge toza boye même na tango mbujima ezalaka bien na mbongo. Benga azali komona batu musu bazo souffrir. Bazalaka na mbongo te. Sérieux mbonga ebandaki. Mbongo ezalaka sérieux wana vinyo ezalaka normal. Oh bah le bimbujuma ezalaka na mbongo mais c'est pas tout le monde bazaki na mbongo nazaki komona même na quartier on nga na kol batu musu bazo souffrir makasi pourquoi yo lelo même lelo ke na ba science okit mbongo eza héréditaire ezali eloko moko origine na bakoko no ndenge nzamba apesa ka badon na badon na ba pouvoir na ba pouvoir. Merci, nous allons revenir là au lobby qui est en ozalaki mwana à l'âge de depuis 10 ans, 15 ans, ozomona koko na yo oyo akufa, bozo solola na bango et après na âge de 25 ans,
naye komona ba ange siko ba kitelinga ba yebisinga tozo déménager na kati na bino ya Mbujimai mais déménagement na biso kati na bino il y aura la CSRS na lobaka na libota nanga Mbujimai ndenge eza wana eza problème ya président te. Ah bon? Eza problème ya makambo ya politique te. Eza nzambe nde batamboli mabe. Nzambe Mbujimai batamboli mabe. Batamboli mabe. C'était quoi la motivation? Qu'est-ce que vous reprochez à Mbujimai? Soki nzambe alobi bo sambelanga boyi. Bino lelo baye ko yebisa bino ke bo sambela boyi. Soki boza en communication na nzambe te. Maramyo soko ya passe. Mbujimai yo basambe ceux qui zela tomoni les gens risquent de croire que nazoka to maloba parce que makambozo lo baisa d'une pertinence que bato ba comprendre. Je pense que les gens qui sont matures en esprit bazo comprendre de quoi vous parlez. Il est important comme les premier numéro tout na non moi mituna pototike le temps au fond wana. Toyebi ke na Kinshasa awa à 90% des pasteurs ce sont des baluba. La majorité des grandes stars du gospel, ba musiciens ya kibonzambe belé baza baluba. Ya mokili baza muke ya Kasai. Mais les Kasai prend au moins 80 à 90% ya kosala la nzambe ba uti kuna. Mais comment vous dites que basambela ki mabe ils se sont déroutés? Expliquez-nous nous bisoto comprendre ba anjwana bazo reprocher na bango nini et comment bango bazo sambela mabe pendant que na Kinshasa to yebi ke ba pasteur moko na baza Kabundu Alesa baza Moïse Mbiye baza il y a de grands des éminents pasteurs il y a Kasai awa na Kinshasa. Bon ngai na koki koloba te au pasteur aza malam oyo aza mabe. Non tozolo bela par rapport il y a bakoko par rapport à prière non. Soki otali lelo 90 na 2022 yo soko za pasteur to sala makambo te pona ki fanatisme to pona ko te ya batu mituka na mapango prophète soki akutani na nzambe il faut makambo nyonso ezaki pasi na mboka échanger parce que okukutana na nzambe po zonga oyebisa biso te ke nzambe azopesa biso ba prado c'est faux. Okukutana na nzambe te po oyebisa biso ke ezwa voyage ya poto sambela nzela ya poto po muto ke de France c'est que fois là lanzala eza lokuta libala tout wana eza babiloko eza posa ya mutu nyonso ana posa mutuka mutu so na posa ya ndako wana eza ba besoin na biso mais nzambe sango tango bakutana na nzambe un prophète il faut ozwa message oyo et ko confirmer que outi et pas nzambe eloko ali bosonga na koloba Mbujimai la plupart ya banzete ya orange ya mandarine et kauki na Mbujimai na Mpumbishe ezana épidémie moko bimi na Mbujimai soki ekangi makasa manga ti makasa nyonso kosila nzete komi moyindo nzete kauki basombi pe banzete mingi ya manga na mboka Mbujimai soki de Sénégal na ebitina. Ah bon? Asombaki bazo somba ba pasoli ba bongisi ba tiena ba caisse ezo bazu bakati ba bongisi ba nzete ezokende so bazo salela ngo bakisi na yebiti soki otali bilanga lelo ezo bota malamu te na Kasai oriental. Pourquoi? Soki pondu na yo manyoko na yo komi awa omoni mpumbisha nanu kombo wana ezolo ba ko arrêter ko pumbisha ko arrêter développement ya eloko distraction quoi arrêter ujum pumbisha disambila ozo distraire nga ozo zangisa ngai eza ko zangisa développement ya nzete pe na manyoko tango mpumbisha se kangi na manyoko yeba ke na se manyoko komika boy eko ozo susu manyoko tozali komona ya minene milai wana te la plupart ya bamboka nyonso wana ezali connexion soki eza bien te siko lelo bakoko sala bilanga ndenge mukonza mboka nanga azana posa ya kobongisa pe soki lelo bosali ba tracteur hectare mabele njimi te biloko ko bimata. Alors basa la siko c'est quoi maintenant les problèmes, c'est qu'est-ce que vous reprochez siko na communauté ya Mbujimai plus particulièrement? Problème ya Mbujimai ngai naza na solution te mais solution eza na message o batindi nga nango message batindi e pa banani pe balobi nini ngai na 2020 batindi nga na kende mwata yanvu bakoko batungi singa tina kamati vol awa afuti bia via ça OK ce qu'on a nzoto bomoto na kena nzoto bomoto parce que ba pesa kinga punition mboko
nazo kaneti nazo kufa pe mezo katana buto ozola la pongite traumatisme moko pona koma na mwata yanfu esika na komate na kenda voyage moko boye ka pona zwa kimia na bomoto boye na 2020 tango bafongoli covid nga naza bato aliboso to voyageaki akomi na Mbujima famille na ngai ayaka kaka nini akenda koluka na bamboka parce que c'est deuxième fois na sala ba voyage ya bamboka musika pe soki batindi oboyi bako pinir yo sake na bela kana 2016 na simbaka liwa pe na monaka ange ya liwa pe nazo pesa ye respect aza ange munene aza roi au mona na esprit na mona ye na esprit na kati ya kufa na nga pona lekaki na séjour de mort bazo tinda ngai na kende nga na zolo ba anga na okende mboka te na ye ko kende 2016 na likambo oyo lekaki ya kamwe na nsapo na kobomba entre parenthèses moko na koloba moke sima ya batu bakufi po bitumba ekatana message utaka na basantu batali Kasai mobimba tous les deux Kasai basantu bakitaka na mabele te nzambe jamais akonyata mabele soki olobi boy na bino batei na ndenge bozo salela makambo me pona nga nzambe anyataka mabele te akitaka likolo mai munene ndeza na capacité ya komela ye na ba grand nation tango nzambe akitaka na Kasai atalaki mai ya bien ezati à part lac Mongama sainte akitaka na lac Mongama message uta na kabeyaka mwanga na batu nyonso ba uta kabeyaka mwanga lelo sirene ya ende akitili kolwa mai agangi alobi oyo nyonso akozwa munduki na ye abetanga po esalanga likambo loba abima na nzoto ya mwana mwasi te tango likambo wana ebimi bitumba ya kamwe na sapo esila parce que mwasi moto apiaka kimia soso mwasi abatelaka bana na mapapu me mobali ayebaka epai ya tiki bana te nga tango basantu bazobimelanga nazaki kotungisama lelo tango batindi ngai nakende mwata yanvo ngo na kobandela wapi Mbujima ipe nakende kaka boy nake nakomi na Mbujima 2 jours 3e jour nazwi petit frère nanga na village nanga parce que nakoka kokende bongo te nakendeki na cimetière ya bakoko nanga koloba pourquoi bozotungisanga soki bamwata yanvo tokende kaka tango nga nake na l'équipe na village ya bamama nanga nzela mwene jitu nakepe koyebisa koko nanga mobile parce que namonaka bango seke ekomelanga okende okutana na siko okena nzoto ya bomoto na bomoto na koti cimetière na yebisi bango na ye epai bino boza parce que bozotungisanga na bamboka musika bozotindanga na bamwata yanvu na yebi te tokende eza nini na makambo nyonso eza incarnation ya puissance ya koko nanga eza incarnation totem ya libota nanga na yebi eloko moko te naza 4e et pas na biso papa na biso za mona ntsuka le 7e na libota mais koko nanga na mona yete mais chaque fois bazai ko mi mona c'est pas nanga na ebara pété que mission nini bango bazananga na tanga kelasi mulaite po na tanga biloko wana na classe na kota tango na kena 2020 na boîte yanvu tozwaki mugoto na mwene jito to lala ki na Wikongo Wikongo na tongo to continuer na komina mwata yanvu bayambaki ngai na reine oyo azalaka ndeko ya roi ndeko na mwasi aza reine ayambinga vraiment na boyambi ayambaki nga malamu reine il faut yambaka batu malamu naza na esengo na boyambi wana to solo laki alobi na tuni ye tala bakoko chaque fois ezabwe mais awe za royaume na likambo oyo nakoko sala nini parce que nazokoka te nakokufwa alobi biso pouvoir na biso evandaka awa te na Musumba eza capitale ya empire Lunda soki olingi osolo na makabo bukoko ya mozindo il faut que na Nkalai na village natal na biso wana kala na Kasai oriental wana na Bakaronde kuna na mwata yanvu na Karonde na longoli moto ko uta Musumba lisusu après 3 ou 4 jours na Musumba na capitale na zongi siko na village oyo nantal esika bakorona ka roi mwata fona kutana na chef wa ya royaume o spirituel na kati ya royaume na leli ngabi dans tout ça bokozwa babiloko bozo tungisanga botia na batu mususu te vraiment à un moment nazara susu na esengote na ndenge batungisaka toke tozongi lisusu nzela wana toyeko virer toketi na Nkalai
comité pas chef Tchaout nankala na salaki 5 jours na ndako chef na bandiko sola na chef tala na chef azana technologie akala omoni technologie dozana ngolelo soki mundela yaka ko boaka miso na biloko na biso biso pe to ko boaka pe miso pa na bango eza normal eza te que soki to lobi bukoko na biso il faut to humilier ka ba mindele to ba biloko wana ponanga nyonso eza ya nzambe moyindo c'est-à-dire to se compléter et il faut to se compléter biso totali kuna bango pe batali boy so yo zana lipa nga zana bien que biso to komi mingi pa na bango d'abord papa nanga à part souffle de vie nyonso etikali toujours esprit comme magie blanche nyonso zela to kuma kuna mama nanga to ebisa biso za kuna na nani na mwata ya mfu tango na sololi na roi na chef Tchaouta Tchabonde chef amonanga alobi depuis biso to banda musala ya boko ko mwana mwasi aloba makambo ya bolete chef abenga bato bele bamboke bele na mona bato bayelanga bele bazotalanga bazokambo eloko nga nazo mona normal po eye yango moko na vie nanga bato o bayebi ke eza passe po koma na dimension wana ba chef batalanga bakamwanga na eko zonga to solo na chef aspect akokaki jamais kokomisa nga epai nga nazo koka mais bakoko bango moko ba eko njimanga na ndako chef Tchaouta avant la kende voyage nde ko mona nanga na mone fumo kimbango otala banda ba voyage astral parce que biso nyonso to voyage tango yo lala yo voyage au sala voyage astral mutu nyonso asala voyage nde monde des esprits tango yo lala mutu nyonso ba chrétien ba lobaka ke bango ba sala ba voyage astral la voyage astral eza pona ba occultiste ba to misala mabe siko yo o uta et pas na bino papa na bino azala chef coutumier jamais koko nanga azaki bato bazaki pe ba voyant na tango wana bato basimba mutu na mutu soki azaki na mboloko okozala parce que okozala na mboka oyoki ngando alie mutu okoyoka bato bavandi misato babi ngando wana za ya papa Arsène bayeli yo tika ngando na yo kanga ye likambo kaka oyo ali alisusu mwana mususu te bayebi ndeni ke ngando akangi mai na mai mwana azanga ngando ya papa Arsène po bayebani tozana ba famille mususu ezana batotem ya ngando eza bato a pêche mingi ba pratique ngando po ye muto abwaka mingi mbisi na filet donc bato o bazanzela ya mai na bato bazana désert na bato eza totem moko te mais koko nanga na mona yete azaka na totem oyo mokili ezoluka oyo nyonso bato bazolobela boye ngai d'abord nalingi ba chef coutumier nyonso nalingi mutu nyonso oyo azoyebela makambo ya église ya bukoko na biso mais na boyi trafic tango yo zoloba bukoko il faut netinga de fois nazai kotala na même na télévision nazotala bandeko ngabi o ekomi ba distraction parce que ya oyo azoloba ngai nde na banda na bamfumu kimbango o alobi ngai na bafumu kimbango soki fumu luzila ba débat moko esalemaka biloko aninyo na ba budu diamayal bato nyonso wana baza bakoko na biso okoki jamais kosala ki fanatisme ebotela bino ba problème eloko bien eza kokende kokuta na milimu na bango eyebisa biso to bongisa poto za la pe bato parce que congolais ata tige coton sala raté ata cure-dent asala raté mais onyo so mundela zo salela biso po azana connexion na ba génie na ba ange bato bazola kisa chimie mais toye na Congo tozo bengana milimu nyonso milimu nyonso yo ko bengana eza gouvernement eza neti ba militaire o baza na présidence baza ebele ba oya boye ba unité na unité chaque unité baza na responsabilité na bango mais bango to ba militaire bango yo na présidence eza neti milimu nyonso wana eza royaume ya Nzambe eza biloko na ye d'abord Nzambe aza le Dieu tout puissant tout oyo ezolongwa na kati nyonso soki na sema ikuno kokuta makambo ya Jésus te soki na kati ya soleil kokuta ba géant ba esprit géant ba yebi Jésus te parce que ba yebi Jésus te Jésus aza moteyi Jésus ayaka juste pona ko longola mitema mabe ko lakisa mutu aimez-vous les uns et les autres Jésus aza Nzambe te Jésus aza Nzambe te Nzambe ko bota maneti to monani boyete aza prophète aza grand maître pour maître aza motozo la kisabatunzela c'est lui qui m'a vu a vu les pères oui
Les pères là. Qui est père? Il s'est fait chair. Il fit la parole. Alati nzoto. Nzoto ane fandi na biso. Donc makamunyo swana bino kuna bobo ya kango. Wana molimo. Kaka ndenge papa oza boy. Yo pe nzambe lelo mutu nyonso ndenge toza boy toza banzambe. Parce que nzambe soki alingi apambolanga ko pambolanga ka à travers mutu. Monika mutu ayeboy ah mama mikolo ebele na kanisi na yeko tikelo ba tikelo enveloppe au kamwa. Nzambe a touché mutu kende pambola ye. Nzambe soki alingi asala likambo akosala na mutu. Mais à un moment nzoto oyo eza nzoto. Mais la motema ya batu ndenge bazo zwela yango parce que na yebike bakoloba. Bokoloba aya za science occulte. Mais soki yo boy science occulte mbelo. Okosala téléphone te. Okosala internet te. Pour yo science occulte eza normal, c'est normal que ça peut exister. C'est normal na bango batu baza ko salela biso onyo soto za na reposa. Donc que science occulte eza na importance dans 21e siècle. Au moment où les gens donnent leur cœur à Christ, leur cœur à Dieu, c'est lui qui s'est sacrifié sur la croix pour na bango. Bazo sambe la miséricorde nzambe masumu eleke belé na mokili. Congo eza na kati ya ba problème parce que ngata to solola ki na yo beta ki lo mo bokilio ozala ka reine na mdemba. Apôtre Guy Mwimpe motokana na nzambe mboka na bino viezacle mboka na bino ndemba yango wana na makambo reine. Donc ozalaka reine na ndemba incarnation na utakuna sikoyo tango ozalaka reine na ndemba baye ko bota yo epa na bino wana eza incarnation au moins soki yemoko nzamba akolakisa y a pas de lignée ya keno ekozala mais wana eza makambo ya chambre haute eza makambo ya boyete ata oyebi okokaki koloba soki lelo ezo simba na koloba wana eza makambo ekoya. Mais pour le moment, ngana zalaka incarnation, ngana zalaka boy kaka na ndemba. Mais ngaka na ngana mona te na kaka boy paradis. Si kona na ebiso ke yo zalaka reine ya ndemba. Au moins mutu nyonso za na ange gardien. So ange gardien da relaxation à venir. Nda relaxation yo incarnation na yo. De quel ange vous faites mention? Eza ba ange nini ba ange gardien ya mutu. C'est la ange gardien. Ba ange bazalaka au service du Seigneur, au service ya nzambe. Siko yo ba ange yo zolo bela baza ba ange wa. Kaka na bo moto ya moto. Soki o connecté ange gardien moto nyonso za na ye. Nde eloko o nzamba pesa. O nzamba pesa moto eloko wana. Tango to lalaka molimo ndeke ndaka liboso nzambe koloba. Eza munoko na yo te poki ndeko wanga na ke nzambe nanga na sala kite. Nzambe nanga na linga kayo ko linga nzambe na munoko. Mais soki nzamba bimelo peut-être pakati mbango. Pona biso tozo croire que Jésus ko kitaka boye na solotane. Les gens s'attendent au spectacle que Christ va venir. Arokita boye, alati sultan na telebina mo pepe koya ya Yesu. Et kozalaka ka incarnation, et kozalaka ka ndenge nzambe yemo kozalaka ba siècle parce que incarnation les salaka so yo leki ezalaka mbule belé pozonga lisusu. Mengai na lingite koloba po biloko nga na zolo bana tanga kelasi yango te. Eza biloko moko na mona tango nzambe ye moko aye kolinganga kofongola tan ekoki aye komemanga désert nzambe oyo ayebisi yo keno yo il faut olobaki bato occultiste baza na musala makasi bango nde baza au contrôle du monde et puis nazo pesa bango respect makasi ba occultiste oui bato oyo bazomela makila oui bato oyo bazolinga te que Yesu atombwa na vie ya bato oyo akufela bato nekulusu pour que baza la sauver. Eza lukuta nzambe akopesa mwana na ye epai ya nani po il est souverain akolo ba planète terre elimwa Jésus ayaka pona koteya batu bolingo nzela de so même lelo oyo kufela batu pona masumu pona nga soki natali nzambe onga na moni o atindi message o akokisi bilaka ya fumuki mbangu na Congo parce que président na biso oyo eza tant ya bilaka o nzambe lobaki koya kimia koya mais kimia koya ndengene bino bolingi esprit so ya mai bokangi boke na cimetière eloko elelisinga mai ya miso na kena mbujima ina kuti cimetière ya Chibombo ekomi mapango et puis mapango wana soki bazo timbola ba toilette bakuti mikwa ya bato bazo bwaka libanda mikwa ya bato ezotambola likolo ezata wana kinkole ona nini cimetière balongoli cimetière batia mapango bakoma koteka nzamba solwaka na poso oyo direct te nzamba solwaka na milimu
milimu wana nde yaka ko tala siko biso parce que ndenge naza boy so lelo balingi bakomisa nga chef ya famille nanga ezanga ite eza bango na butu batali makanisi batali mutema balobi même kodia baponaka mutu o bapeze mutema bayoki bolingo parce que eza na mystère caché ya Nzambe Jésus oui ponanga bokofinga bokoloba mais ngai na ye awa koloba Jésus c'est un grand maître c'est un prophète bisope tozaki na fumukimbango Jésus as un grand maître aux autres na catégorie ni ya bato science occulte wana c'est un grand maître de la magie blanche. Jésus a pratiqué le magie na Égypte abimi est-ce que yo au nom de Jésus pasteur moko tellement au nom de Jésus azwa ya balole comme 20 mais sango akoko salango parce que ndenge eza wana na mikolo yo na ndenge ko sambele komi na Congo na babise na bawenze ekomi koluka mbongo ekomi lokuta maloba moko lobi awa milimo na este kuna mwa nyoka moko boya bimia kangi ba M23 wana azo soka kabatu oleke no biso to lelaka na Kinshasa wa bazoboma mais toko tinda tama banzoyi ya ebele wana babimi penza bapanzani trésor zolozolo to makesela mutu ayebisanga ke chef de l'état tango akena shit katende na kananga banzoyi babima na zamba mais babiloko wana bakoki ko boko meka na STT mama oyebi ke émission na biso tokosala ebele lelo eza avant goût naza na posa toyeba d'abord nini tosala pona kozongela logique na biso normal ba oyo bazana banzambe na bango ya bakoko babelela bango pona ko arrêter guerre na est et loko nini ezosala ke rien ne marche au Congo tozala kina Mobutu il y a toujours quelque chose qui ne marchait pas Mzee Laurent Désiré Kabila Mobutu ça marchait parce que ma sango ezaki kobota misato mine na nzete na tango Mobutu bamange ezaki ya kopola boyete na tango Mobutu manyoko ezalaki OK mais lelo na ebiso na bamange ezopola ndamu na banzete na lelo masango ekomi kokotaka banyama euti wapi mabele bebi madeso ekoti banyama bebi mabele na tango Mobutu eza oui tozo dépendre na mindele mais pouvoir ya bokoko ezalaki au moins la manga olé manga donc et le projet pour mabiso eza que pouvoir ya bokoko eza respecté te eza pété eza li sous-souté siko eke wapi bino boza c'est que bino de boza ba défaillante po yo lobi ke oza incarnation ya reine ya ndemba reine ya ndemba nga dites-nous qu'est-ce qu'il faut faire pour que mboka na biso est décollé guerre na est et leki soko kena kananga meka ya masango ezalaka 800 francs après 1500 le 2200 soko kena mbujima e bato muto azo pikola porte na ye azo kende kote kango na wenze pour vivre muto azo zwa elamba oyo alata isila mai na makila itutuka azo kende kotiango na maluma ntonda basoma na fiske azo alipa alia nzala eleki pasi eleki ce qui ok na katanga kuna bien que bato bazolo ba minéraux il y a des coins où les gens souffrent au lobby mais oyo akokufa lobby basala nini pour que makambo tambola po yo lobby que ozotambola na monde des esprits milimo lobby ni omoni ndenge na ye lelo na télévision boye po na toke bisike belé po message na ngai comme pas président batu bazomona kaka ke so ake kuna akozwa mbongo ikezwa la mbongo eza na koposa ya mutu nyonso etokoti yango pe tokotika yango na kota kiti na lupango na 10e rue na résidence alobaki na Nora secrétaire ya mama Marthe nzamba pambola Nora ya bakinga bien tango bengi mwana mobada ye amon bala komolo ba président na biso asambelaka alingi bokoko te ngai na ye na message oyo utina mwata yanvu ye moko roi makoko fumukimbangu Tshisekedi wa mulumba mkoko nanga biologique ntumba lumanda o monela biso kadima makwiji kuna te ba o wana soki oboyi kelelo oboya kadima makwiji seki oza mutu molimo te mikishi wana ba vrai sacrificateur Jacques Kambaye superviseur na biso donc bosolo la kana kadima makwiji esprit wana il faut que na secteur wana okoko solo la ndaye mais kadima makwiji aza niveau moko na fumukimbangu te ezandengo moni oyo comment to koko donc toza ba ene ndenge na présidence moto na unité na ye mais ce qui total pour na Afrique pour na royaume
tozolobela royaume ngai na koko boya koko na ngamo azala kadima mwa kwiji azala oyo moko na kutanaka pe na ye kuna Doris Kabangu fondateur ba mibalo ba kota pe na ba dimension ya bonzambe akufwa à chaque fois tozokutana mais ngai lelo na koko ya koloba jamais nzamba ba koko soki na boyeka jimambo kwiji ezala raté c'est que à part ye esprit nyonso ezokende na kati ya bukoko baza na secteur na bango baza pe na réunion kuna baza pe na ndenge basololaka yango omoni na lekolo na ba signature oyo ezokende direct na anjo ya ke na directeur de cabinet ya bonzambe ekomi mingi tozana fumu kimbangu tozana roi makoko mwata yanfu sekejo mulumba za wana parce que balingi bakokisa bilaka oyo elobamaka na tango oyo bango nyonso bazali siko ebisaki Tshisekedi mulumba makambo mwana ne azosala ngai tokona bitumbezana ye peza yango balobi ebongi to solo la boye pour to pesa kimia boye ngai te nga makambo est so ngazaki na connaissance soit na ba général mbena sina mona président non mais olobia wa il faut kotinda tambulubulu nzoye M23 telemina mundu kina récupérer ba ta a récupérer le ta lisuta akotika na bitumba o déposer mbangu d'ailleurs kana izolo so mboko akoti obeta ta mundu ki obi kata bangungi oyo bangungi penza bangungi belé bangungi belé la bon terme na désert parce que ba alors otala te ngungi moi je me souviens à l'époque na Kananga na kati mama Jilité na Kananga série ya musée ba despe bazokota ba mama basangana bakena zandu ba mama bazochipa ba nga nini kuchipa ba benga nini na lingala nazobosana ba olakela hélicoptère tambole baluka likolo e mona mabelete mai sur mai ti bazonga na ebi série moko bazibamboyen na ba mindele mo bayaka série moko boy na Kananga nazo biso mbulubuluane récupérer bango à partir à aéroport les gens là n'ont pas réussi à opérer mais babiloko wana apparemment c'est comme si ils oscillent là bato ba comme trop. Ah, merci beaucoup, cher pasteur. Salam makasi. Faut pas. Bon, siko mama olobi na nani obandako lobelo moko très important wa. Bandako loba que pour mboka na biso échanger, moi tayan voitindio na message olobanini. Nga nazaka momemi. Tango nzamba kitaka pona kozwa décision ya mboka boyi. Akosola na yo pasteur na mboso poso ya nzoto te. Akosola ba superviseur ba roi na biso ba o bazakuna. Parce que nzamba kitaka mingi na séjour des morts akitaka mingi na mbongo to nzoto te tango nzamba ko kita solo na bango pe bakotala oyebi même de loke nanda kwa banganga na mboka ozoluka puissance moko makasi nganga ko yebiso ke bakokono baboyi po bamoni danger ngai eloko ngai na kokoloba totika ba polémique totika ba ki fanatisme ya ba église na bino non ba pona mbongo ba passer ba siba mbongo mais pona Kongo azana kati ya malédiction soki lelo tozo zedaka même président na biso azape na problème te na onyo so batu bazoloba parce que bino bozoloba président tozana misala te yepe président ke koloba akekoloba na ba mindele boya na mboka nanga mindele balingi koya te siko soki oza pasteur puissant olingi osunga président de la république zone zete ya mangana ya mbila sala izina industrie engagé bato parce que bango pe baza na bato kaka neti biso mais bazo créer bazo fonder mais bazo tia makelele ya kosambela tous les jours ko benga na milimu te beauté tozo tia mikolo yo moi fonder te moi nini eza nini eza beauté artificielle erucho otina ba sérénité yango bino bozalaka boyete nani akoko boya ke si le kabelo tout so tie fond ozo changer ozo zonga na beauté mususu mais batu wana basali yango bake komona c'est le monde invisible qui dirige le monde visible mutoko kwa kaka boya kufi basi baboma ki ekala ela tinzoto mena siko bino oza omoni ndenge toza boya kamusa kanga soki tolali peut-être ange no azaka pembeni awa na mwa zamba akoko mata na ba ange oyo zokende koluka te ezane timoto moko atelemi na kwa ezofinga ka Tshisekedi président Tshisekedi kofinga ozo sala musala mpunda po aza niveau na yote ozo mona azo yoka pete ezaneti okokende lelo na pandeminium na ba demo wana okuna baza ba jeya bakanganga 5 pandeminium na ba demo ya makasi oyo peza ke po kutana na nzambe
bakanga ngai. Mais comme ezaki naturel, bakozwa kaka omoni molimo ya mutu ndoki aza na capacité ko iba venir ya mutu nani apesi pouvoir. Eza nzambe. Yo pasteur oko sabilo za na bana no 5 boyo ko iba venir ya mwana moko te. Mais ba magi wana eza ba magicien. Ba ndoki c'est de la magie sorcellerie magique. Ndoki azoke na étoile na yo, atali ayebi a venir na yo. À travailler là-dessus à nani apesi pouvoir ya ko iba venir ya mutu. Nzambe. Parce que yo lelo zolo bozoke ne ko boma kindoki na ba gouvernement ya kindoki yo ko boma ngo nga soki lelo molimo na nga ke ko visiter etali ba minduki o eza kuna ba satan de eza mike parce que tout vient dedans dans la sorcellerie bango na ba komisi satan na munduki parce que yo munduki ni yo ke no boma ngo ba demo ba ange wana gouvernement eza na ba gouverneur ba ministre yo ko boma ngo ndenge nini c'est faux et archi faux. En plus ba passer ba ko fa trop bana mike musala nzamba ko fa liwa ya mbala katete aye ba kana jour ya kokufa ndenge papa ndamba mwa kuiji aye ba ka jour ya liwa mokola kokufa mutu ayebi ke na kokufa jour tel ayebi un prophète akoyeba akola kapé bato pe boye ko tale na mbeta biso na ko susu na binote mais comme kadi mama kuiji ayebisaka ba Jacques Kambay comme pe papa ya église ya martyr ya ndamba mwa kuiji alobaki pe ke nzamba alobi akozwela nga na mboka ya boya bakomi pe na boya yebisi bato escalier ezokita apepi bato akeko pe na permanence akei donc ozomona pasteur Mutombo ya église des témoins Tatu Mutombo nde skanga na sambeli na kodi oh avant akufa ayebisi bato ke nzamba kozala susu na binote botika la malamu pe nzamba azwi mais yo passer na âge à 32 ans ogangi okeka na ndako boke yo kufite démon oyo zoloba wana po mona rabango te bosunganga sa majesté la reine Elisabeth sa majesté la reine Elisabeth na bimi boye naza na secours simalanga ite mena memi makambo nyonso na memi message oyo uti la reine de l'univers na saliboy na souffrir na consulter toutes les planètes na comprendre montagne des serpents na découvrir mystère mais oyo eza koli oyo na kofongola soit et pas président nanga soit et pas ya reine de l'Angleterre et talini mutu moko te c'est pasteur moko ikokuta no we pasteur kutu akokota ta fleuve te andeni ya zamana nzambe mais yo boy milimu wanda peut-être que baza ba sirène ozana bango en collaboration to okota na monde na bango ndenge okota te nikolo kuna Mobutu azate na mona ki Mobutu une fois Lumumba na mona te ba koko bazé belé une fois pe to kendaka Mexique et sika pe ezana Elohim moko zo gérer kotoyo balaki singa une place ya séjour des morts ya ba congolais espace ezate o mona ki mama olangi te mama olangi papa olangi wana ekomi makambo bato ya réveil soki na lobi ke na mona ki émergence boye l'esprit n'a pas du genre l'esprit kendaka na ba oyo ba oya bino ya ba science occulte ya science occulte ba koko na biso bazaki na sanduku ya mibeko o ba solola kana nzambe pe ba o bazai koyeba ke o eza ange ya bilanga o eza ange ya ba fruit o eza ange ya pêche mama olangi na kokota na kati ya ba makambo wana te peut-être yo peso ki lelo nzamba fongolo miso ko ah pasteur oyo afréquentera monde oyo tenga na mwana nzambe mais kuna azokosa bato biso maître na biso Jésus-Christ son de Gamaliel Jésus ngai problème na ngai ezakaka bosunga message na ngai komaka na bato ya sa majesté la reine Elisabeth. Merci beaucoup maman la reine eza la reine obino bolobaka la reine wana te ye aza reine majesté aza mutu ya milimo hein maman Julie merci beaucoup naebi que nous allons vraiment parler beaucoup avec vous au travers de nos différentes émissions pour ouvrir quand même la brèche sûrement les gens vont nous écrire les gens vont poser des questions mais tune kozala moi mingi je suis sûr nzamba sunga milimo permettre yo ozala disponible pour nous répondre. Merci beaucoup. C'est ici que s'achève notre émission. Mesdames et messieurs, vous avez suivi. Ici, on n'a pas fait une promotion pour une quelconque ministère. Non.
nous sommes enfants de Dieu, on a parlé de Dieu, on a parlé de Jésus, on a parlé des esprits, on a donné des points de vue, ce qu'elle pense pour le développement de notre pays. Message de Zakara Moko au président de la République de recevoir Mama Julie parce qu'elle a besoin, elle a un bon nombre d'éléments dans son dossier pour vous donner provenant des esprits. Tout n'est pas du tout mauvais. La reine Elisabeth. Donc, le message également est adressé à la reine Elisabeth. Mama Julie, la reine, a besoin de vous rencontrer pour vous apporter le message qu'elle a reçu. De la reine de l'univers. Voilà. Donc, elle-même est là pour parler avec vous, vous expliquer tout ce qui sera dit. Monsieur le Président de la République, tout le corps, les membres du corps diplomatique de notre pays, les ambassadeurs itinérants, les conseillers du chef de l'État, les hauts représentants du chef de l'État, voilà les messages qui viennent, qui tombent. Nous avons besoin de trouver solution à des divers problèmes qui nous entourent dans notre pays. Nous sommes face à beaucoup de réalités, mais la solution est en proposée. Non, c'est question de rencontrer les chefs de l'État. Maintenant, le pasteur va passer un message. Parce que le message est en Ezoya. Et quand il dépend des autres qui ont touché chambre de la reine Elisabeth. C'est ça notre parce que on a moni kuna o balobi ke na loba eze eloko etikala koloba na mokili te etikala pe kokoma mate nanga ipe na njimi koya kotika nazo senga na bino tolongola ba polémique soki yo pasteur ngai na sambela na église nanga kaka ya bangonza mais eza awate na Kishasa au moins na Braza soki pas tatu mutombo na kokolongwa te parce que eza esika na sepelaka na louange kaka mais makambo ya Israël ya ba mate ya tout ça ekotaka nga lisusu te parce que Bible eza vi ya ba Israélien esika bazwaki échec esika batambolaki mabe na Nzambe esika babongisaki leti o ya kozongisa arche ya alliance na bango 20 ans de souffrance ezolakisa ke tango arche de alliance elongwaki bango ba souffrir eza vi na bango mais ya bino sikoyo est-ce que yo sokota na kabale jif ya ba jif boyo côté de l'église na bango moyindo akota raté Mama Julie pas kota raté Mama Julie et monsieur Esili tokutani mikoleza koya ciao ciao